Non, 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 atikali kokomela nga te, asali nga ni signe de vie mpona yeba ke aza éprouvé. Bon, voilà, na oyeba ndeni yo nabiki yo moto oza koapprendre ngango. Donc so eza vraiment bongo, donc son âme repose en paix. Eza mpasi koperdre mama. Ozalaki na CG te? CG nde nani? CG oyo nga na toyebi. Nani nde CG? Secrétaire général ya Aza libumu monene lokwa, libumu monene lokwa nani oyo. Yango tozolobaki motu, ozomona motu propre alati bebe costume, so fungoli na bongo na ye bongo ya babebe. Nga na orchestre na nalongwa, nga moko nalongwa, balongolanga te, me nalongwa mpo namona ça suffit, c'est bon, c'est bon. Na grand garçon bookende nga te na ndenge mo bote, nalongwa kala. Sala nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Merci, merci les amis qui nous suivent de partout, donc partout dans le monde. Adam Siluzolo, moi, Asuka Nzambe, Made in Congo, idéologie oyo totambola nango par rapport à ebeteli, donc www.elengacongo.com, partout dans le monde, planète Terre. Adam Siluzolo fait son travail sous le soleil, bon, soleil, c'est câblant, hein, donc tout ça, mosala mpona kolukela bino esika bozalaka, mpona kolongola bino mwa ba stress, et puis vous allez informer par rapport à la musique et puis culture congolaise, tout ça, bino. Je suis sur l'avenue avenue oyo Kasangulu, si je me trompe pas, quelque part na Kasavubu awa, Kimwenza, donc avenue Kimwenza, bana Kasavubu dans la poto boyebi, je suis à Kasavubu sur Kimwenza, na garage moko toyei kokutana artiste et musicien Nicodème oyo aye kosalisa mosala na ye par rapport ya entretien motuka, mais rien n'empêche tosolani, tolobisa ye par rapport kaka baactualité oyo ezotambola na monde, surtout mingimingi mpe makambo na ye na nkombo na ye. Faut tosola ngo, boyeba qu'est-ce qui se passe na nkombo na ye. Awa toza mpenza na garage, toyei kobongisa motuka oyo. Donc yaka mayele, yaka vraiment tokutana mpena, faut toluka ye. Awa tomoni déjà coffre efungwami, coffre efungwami, entretien motuka, l'artiste Nicodème Niklov, Niklov. Donc ye yo toza na ye awa, tokokange na garage. Nik, motuka esali nini? Adam, omoni, napesi na mbote na bato tu. Eza lokola biso bato, nzoto ero esenga faut mwa check up, mwa check up, basala mwa baexamen, batala so oza na bon état, banini. Omoni car, tant toroulaka nango, esengaka faut baentretien, batala baplaquette à frein, batala huile moteur, batala bayebi entretien voiture nde ezalaka. Donc tu vois, ntango obengi nga, nasoki na garage, donc lokola da tosalaki programme, on a profité kaka ke tozwango mpe esalaka mpe bien, bato bamona mpe Kasavubu, bamona mpe. Donc voilà, donc nanga na garage na ngai, donc Tradi Moderne, chez Maître Fils. Donc ye moto asimbaka, donc ye moto asimbaka bavoiture na nga tout par rapport à baentretien, bani, tout ça, tout ça. Donc naningi nga mona azala permanent mpo nalandela boulot, nalandela boulot, esalaka bien bibika mambo mosala maboko ndenge ezalaka. Donc faut ozalaka présent, quoi. Et puis na moi oyo mpe ezobeta na Kinshasa, naomona mode. Ouais, il fait chaud, hein, il fait chaud, moi ya makasi. Towana biso normal, kaka normal. Ouais. Merci Nicodème pour l'opportunité et puis ndenge olobi mpena tosala kaka sous le soleil mpona respect ya public mpe bafanatique na yo bacomprendre. Biso bien contre Jude kitoko. Merci Nicodème. En fait, qu'est-ce qui se passe là? Tokende moi rapidement par rapport kaka to mingi mingi actualité. Bato bayebi da Nicodème chanteur kuna déjà sur confirma, mais tokende mingi mingi, qu'est-ce qui se passe en fait na orchestre Wenge Musique Maison Mère pour le moment? Parce que tomoni air moko baentrée esalamaki, mais beaucoup plus badépart et c'est prononcé, et puis badépart moko oyo eza fort par rapport ya orchestre Maison Mère. Et puis na nkombo nango mpe eza cité, tokobeta lisolo nango pourquoi nkombo eza cité, bamonaki yo quelque part, tokotuna yango mpe na kati ya émission oyo. Mais mingimingi, yebisa biso nanu qu'est-ce qui se passe, moi analyse, na orchestre Wenge Musica Maison Mère. Ça se passe rien. Il y a, y, a, y a quelque chose qui se passe. Comme il y a quoi? 2, 3, 4 jours, moi, ma moko esalami na kati orchestre Wenge, moi, badépart, entre autres, si je peux citer. Si j'ai compris, comprendre la question na yo. Omoni, Wenge Musique Maison Mère ezala déjà Wenge Musique Maison Mère mpo li moko, le roi de la forêt, le big boss, ali. Donc nakoba sans biso oyo Werrason ozala na ye, parce que azala déjà, exista déjà, acréa, asala oyo so basala maki na ndenge ya palmarès, basalima basala livre mo boye, donc bakokoma ata ba mille et quelques pages ya le roi de la forêt, parce que asala déjà oyo yakoki kosala, mais azocontinue kosala. Donc mpona mama badépart, bato balongwa na Wenge ebele, balongwa na bango, balongwa ebele, balongwa. Werrason azalaka Werrason, atikala bachange te. Donc voilà, eza nango to likambo te ke tokocréer ngo nde actualité moko boye, soki mpo pakala longwaki, soki songolo. Non, même pas, même pas. Eza olo tokocréer yango actualité te, eza normal, eza normal. So moto amoni ke motu moko aza, omonaki motu aza motu, motu alati mpe bien propre, elongi mpe kitoko, maintenant motu na ebonga babebe, aza comprendre mambo akosala te, asali nde makambo ndenge akosala na ndenge abonga babebe. Siko alors on va faire quoi? Donc voilà. Babebe? Bonga babebe ko. Il faut osalaka effort kotindaka bana bakende kotanga, il faut kotindaka bana bavandaka na banc de l'école, c'est très important. Nga nazo nanga occasion mpe otanga danger te, gravité, mais naa na baniveau mo natanga mpe nasukela, ozo comprendre. Mais nayebi ke façon nini nakoki koagir tant que humain, tant que naza na mutu, na sagesse. Donc mais bato mosusu bazalaka na basagesse wana te. Yango tozolobaki, mutu ozomona mutu propre, alati bebe costume, sauf ngoli na bongo na ye bongo ya babebe, c'est trop fort, hein? C'est trop fort. C'est là, c'est là. Nicodème, ndeti nga boye na na bongo na nga me bongo mikolo mpona osala makambo oyo oyebi ya bamikolo. Yo osalaka makambo ya mikolo te. Mais sikoyo bato mosusu basalaka makambo ya babebe, mais aza papa, osala makambo ya babebe. Exemple? Te, eh, nga tanga bakoma bato aya te, non. Exemple kaka ya Non, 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 non. Ndeko, no. Non, non, je peux pas parler de gens ici. Naopesaka conseil, naopesa conseil, eza mpe naokimili motu te, nazolobela sur motu te, nazopesa conseil ke okozala mpo oza mokolo, fo ozalaka na mayele ya bakolo. Eza te koza mokolo, oza na bongwa babebe, wana mabe. Nicodème, parmi bakombo oyo eza mpena cité, oyo mpe bato bazotalela, bamonaki yo na lin ya babureau. Yo nde boluka baactualité na Oseki, oseki, eh? Émission na bino, bocréaka baactualité. Nga na créé te, naoloba makambo. Mpo bato balukaka bakota batala. Nga naoloba makambo oyo oyebi. Bamonaki yo wapi? Wana ba n'importe. Yo nano mikolo olekaki mpa nani? Mpo bafoto ezali na otiela yango na émission, omona foto na yo ntango bakangaki yo, ntango ozosola na CG, ntango ozosola na CG. Naza moto abongwa mikolo, naza moto abongwa babebe te, comprendre. Ozalaki na CG te? CG nde nani? CG oyo nga na toyebi. Nani nde CG? Secrétaire général ya Aza libumu monene lokwa, libumu monene lokwa nani oyo. Donc bon, tobeta masolo ya bato te na ndenge ata normal, aza libumu monene. Donc nakoloba ke tala bamare, ozo comprendre, bamare, ozo bamare wa. Donc ezalaka bamare, omoni, artiste so oza na actualité, so oza na actualité, ezalaka makambo ya boye. Donc ozo comprendre, maki teka actualité, bamare baosolola par rapport artiste na bango. Donc nakoloba ke Bamonaki yo te? Ozalaki kuna te? Buzoba, non sens. Nga kosala buzoba, buzoba wana te, parce que un, nga na orchestre na nalongwa, nga moko nalongwa, balongolanga te, mais nalongwa mpo namona ça suffit, c'est bon, c'est bon, na grand garçon bookende nga te na ndenge mo bote. Nalongwa kala déjà, ko masolo kala tokobeta yango te. Ngai nakoloba ke soki bato bakobeta masolo moko boye mpona koluka mosusu basalir personnalité na ngai ou bien identité na nga, bien sûr naza, naza artiste, faut masolo ebeta, ebeta masiringa, tu vois. So masolo ezobeta masiringa te, donc wana komaka trop. Mais so masolo ezobeta masiringa, esalaka bien, ngo nde force ya artiste ke bato balobelaka, bato balobela sérieux. Nga oyebi ke naya na Wenge Musica Maison Mère, nakuta album Flèche Ingeta ezala fermé déjà, bloqué, bakanga Adams. Mais le roi de la forêt apesanga chance wana wa mbiaka wa. Le roi de la forêt apesanga chance wana ke bafongola album, nakota, nayemba nzembo, nasala bavocal. Considération wana mpo na carrière na nga, mpo na vie na nga, eza monene trop ke prêtre le roi de la forêt a considéré ngai, a considéré vraiment ke te petit oyo naza boye te, faut tosala nde bagrand makambo ke bambala moko boye. Album Flèche Ingeta, apesi nga chance ya kotravailler, aconsidéré ngai que je suis un bosseur, comprendre. Tokobetaka masolo ya baorchestre mike te. Ngai nabetaka na Wenge. Wenge eza orchestre oyo esala bango, bango tu baleka na Wenge, ocomprendre. Basalama na Wenge, bazala na Wenge, baleka na Wenge, comprendre. Donc ngai nabeta masolo ya Wenge Musica Maison Mère. Mouvement na ngai oyo esala nga nazala nde naza boye. Donc voilà, tokobetaka masolo ya bato te. Ozo confirmer ke bamonaki yo kote kuna te? Buzoba, non. Photo ezotambola wana oyo bakangaki yo eza bafoto. Publier kutu vraiment tya bato batala, nonsense. Voilà. Merci mais quand même photo tikala mpe kaka wana départ ya collègue na bino boyaki ne parce que yo moto omemaka bato wana nyonso te. Ntango yo olongwaka, bato tu mpe bayaka, bamoni ke yo ke omema bato. Sikoyo bato oyo omemaka moko moko bakomokende déjà. Yo sikoyo moto oyo oyaki na bango, sikoyo tozela nini? Te, ngai naya na bato te, et puis ngai na mema motu te, et puis ngai naza mwana mama na nga, et puis bato mpe baza bana bamama ya bango. Mama bango akufi. Mama nani? Mama masa na collègue na ancien collègue na akufi. Yo vérifie yango. Oui, mama ye akufi. Bato mosusu bamobeta bambata kaka bongo. Est ce que eza ya solo vraiment? Ye moko abeti mbata. Te, nazoloba kaka. Bon, so eza ma ya solo, son âme repose en paix. Eza ama mowei, basakana na mowei te, mpo biso mpe tona bamama, un jour mpe toperdre bamère banini, mais lokola baza en vie, gloire à Dieu. So eza maki eza vrai, pas de problème, hein. Moi je sais pas, yo moto oza koinforme nga na émission, donc nayebi yango vraiment te quoi. Moto informe yango eza yo. Donc, mère na bango adayaki, ça fait 2 jours déjà. De nga nabi mère na bango kaka na Lwanda. Bon, soi-disant mama na bango, toyebi te, parce nga mpe na confirme te mpo na komi na lia dei te, mais il paraît que mère na bango adaye. Bon, son âme repose en paix, hein. Na collègue no quand même bobengana te? Yaya, yango okendanga wapi ko? Ah, collègue na même si boza susu place moko te, mais ata na mwa ndenge ezalaka ya mère adaye, ozwi te? Non, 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 atikali kokomela nga te, asali nga ni signe de vie mpona yeba ke aza éprouvé. Bon, voilà, na oyeba ndenge yo nabiki yo moto oza koapprendre ngango. Donc so eza vraiment bongo, donc son âme repose en paix. Eza mpasi koperdre mama. Nicodème, yo ozala mwana malamu, bato tu baloba yango, bafani no bayebi ke yo mpena ozala motema malamu. Est ce que okoprouve biso mpena keno lokola na prendre yango, oluka mpe mwana ya mère adaye, bacondoléance nde ezalaka kaka? Eza problème te, ebo eloko grave eza wana? Ata présence na nga, confirme biso motema malamu na. Eh, pas de problème, je vais faire ça. Non, pas de problème, y a pas de problème, pas de problème, je vais faire ça. Na obenga ye, na obenga ye mpona vérifier information, so eza normal quoi. Donc eza nango problème te. Mouvement ndeni? Pepele, toza bien. Wenge Musique ya Maison Mère, équipe nationale ya musique ya Congo e world, toza pepele ya mbetolo. Babi esimba su te. Nini yango wana? Biloko na bino. Ah, yoyebisanga siko nango asala eloko esimba. Nga nalobi ka oyo tozoyoka, babi nga nayebi esimbi parce que nayoka ba. Tobimisa flèche ngeta kitoko, tobimisi sans poto kitoko. Bon, sikoyo na mito bato baozela 7 jours de la semaine. Kama baolobi esimba te, me baobina yango. Omona mokili, fo osatandaka kaka na contre boule ye na jo moko aza wana kaka mpona kocontredire makambo. Bakolo contre boule baali. Donc yo ozoza na wana idée na yo na boule na yo, mais jo moko aza wana kaka po acontredire yo. Ozo comprendre? Fo kosatendre nango. Bato bakoloba na bango mpona actualité ya mouvement na biso, balobi na bango na bango nde balingi loloba, mais oyo biso toyebi ke totala bango te, toza koavance. Le roi de la forêt, big boss, avancement toujours, vitesse toujours. Bana poto bayebi unité d'élite, Dimitri Ballon d'Or, hein? Louisette Lokeba azomona bave na biso ba, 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 ba golf kizola, hein? Badégâts matériel tomona ba baza ebele, bato basoutenaka mouvement, hein? Tomona bango baye chéri bopeya, baprésident Pichu Mbongo, bave na biso ba baza ebele, bato balingaka mouvement. Obike boss azalaki na Paris wana, aote Panama. Asalaki eloko moko boye. Traîne kutu te, boss akote Panama, traîne kutu te, mais faut sentir dégâts ya ngombi, dégâts ya bato bazoluka kaka actualité, bamona le roi de la forêt mpona actualité ya mouvement. Présence apamba akendaki kaka na mwa soirée moko boye, mais bato baye plein, on dirait mosusu concert. Ozo comprendre? Ani leader oyo azalaka na buzz, oyo azalaka na buzz eyebanaka kaka na baacte. Werrason alobaka trop te, alobaka te, alobaka te, asalaka na baaction. Donc baacte kaka yango nde. Merci eh, Bobby Nancy Waka Salon Hop depuis London, coiffure à Bastar. Elle coiffe tout le monde donc. Nabwaki mpe basere na biso baza wa sere na biso kombo sere Colette, zwa sere Colette koza wani kitoko na bapeti. Merci, merci, merci vraiment. Nicodème, vraiment tokuti yo mpena na garage, tokozwa mpena temps ebele te parce que ozolandela landema bamisala basisi. Mpona garde mwa bain ti. Pour mpenza na soir. Faut mwa bain. So nayebi mpena okutu na podium. Oh. Nicodème, ngai na yo toyebani, mamu na oloba na biso na ye na okutu na podium. Oh, ebu yongo okutanga. So na ye na ya na caméra na ozwa na podium. Yaka ko esala bien, bato babezo, bafanatike na nga babezo bamona nga. Ozala. Yaka ozwa biso ko. Nayebi ke obela te sikoyo, mais soki ekomi kaka te nabeli. Jamais nabela, et puis soki naobela, jamais nazanga podium. Nicodème. Ata na maladi na ngai, na bafièvre na ngai, na bamalaria na ngai, mais na podium na esilaka. Nicodème. Nyama na podium. Nicodème, bana poto baotala yo, bandeko no baotala yo na okuta na podium. Olobi? Na okuta na podium. Okutana na podium te, mpo wani papa. Mpona Werrason aza nani? Oh, aza trop vaste. Mpo na nga, le roi de la forêt aza moto moko abimisanga na kati ya trou, abimisanga na libulu moko boye. Balingi bakunda nga na libulu moko boye, balingi vraiment ke basala nga toa. Mais le roi de la forêt asalaki non te. Eh, petit, c'est un bon chanteur, aza na visibilité, aza na Wenge, il faut aya na 2 ans pamba, mais ça va, oyebi, 2 ans na Wenge ya 2 ans. Taka 2 ans azio na loboko, bobeti mwa tour États-Unis. Na ndenge ma ya bilan, 2 ans nasali, nasala 2 ans, natokisa 2 ans na mois de mars, ça va, 2 ans. Bosiko so nabeti ba 5 ans, ba 6 ans, ba 7 ans, ba 8 ans, ba 9 ans, ba 10 ans, makambo. Okomi proche na ye? Te, naza travailleur na ye, bazalaka jamais proche patron, naza Proche, c'est-à-dire travailleur proche. Bon, nakoloba soki to baproche, c'est trop dur, mais big boss abwakaka mwa attention mpa na ngai ke parce que alingaka epesi na travaille bien, alingaka ke nazala la tête no lake, alingaka ke napesa image oyo naopesa ya bien mpona mouvement. Même bafanatike oyo baotala biso balingaka topesa image ya bien ke bamise biso, bamisa Wenge Musica Maison Mère, topesaka image ya bien ke bato batali ke ah, Wenge, ah, c'est bon, Wenge ezalaka boye ko, ah, Wenge vraiment, soki na présence te, okota te. Ah. Nicodème, qu'est-ce qui est prévu? Qu'est-ce qui est prévu? Qu'est-ce qui est prévu pour la maison mère par rapport ya album oyo tozozela après Sans Poto? 7 jours de la semaine. Voilà, bato bazela, bayoka bulwa bien. Vocal nini oza nango na ya makasi? Te, neti vraiment na mposa oyemba te na émission na yo, mais na oyembi elongo ntango tosala émission na parle obi, ntango tosala pasteur nanga Sophie Binto sp la principauté, esika malili wana awa, j'ai des garage na ngai elekaka mwa likolo likolo, mpe etalaka bato bakomotonda na ndenge age. Moni caméra kobouge lisusu te, parce que bato bakomotonda wani komosala déjà faut tokimisa da artiste mpo ta kaka na susceptible. Te, artiste nde faut ozalaka na bato ya te. Jomo amoni bato wani ate ate te, jo mosu amoni musicien mosu akotema, bato bandi ofinga ye, alongba kuna yo, mais osentiment ke te ke d'accord, baplay basere, baplay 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 wana garage. Maître fils ali awa, maître fils ye, donc okozala Mercedes na okozala ezobela kosukosu, maître fils akobikola yango ye soki asimbaka chrétien, mamoto ezala bien quoi, donc voilà. Merci Nicodème, je crois sisi na biso na mwa entretien moke tozalaki tonga, tozwa mpena confirmation par rapport bafoto ezotambola na bafacebook. Bandeko, botika kosala boye, bafoto wana oyo bozokole. Question te, yoka nde ozoluka actualité. Nalingi nanga makambo te. Tala sikoyo na wana Nicodème oyo alobi, ça n'engage que lui. Totala sikoyo na pokwa na podium wana, so tomoni to tomoni te, mpo toconfirme, tocompléter élément, puis bomona yango na suka ya élément. Soki mpe aza te na filme. Bonga babebe te. Bonga babebe te, bonga bayaya. Ngai na bonga nde bavi na biso bazekwaka mokwa bongo, eso soko bongo bongo etimba na ndenge mwa système eyebela mwa masolo kua mungu te sano na ndenge age cambodge de naissance. Napesi bana kauka tu mbote, bana komi na kalamu oyo baza par-ci par-là, mbote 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 na bino tu. Namoni bosali mwa réunion, bosali, boluki président na biso ya Cambodge. Bon, boboka mpe kude koto mpona kosoutenir baambassadeur na bino ya quartier quoi, yaka très important, ouais. Ça c'est bien, je crois que ça est fini pour aujourd'hui. Et mingi mingi ezalaki to confirmer kaka par rapport à makambo ya Nicodème oyo. Masolo lokota. Nicodème, bafoto etamboli, Nicodème, Nicodème ye oyo nasoli na ye, boyoki, il est bien dans son orchestre Wenge Musica Maison Mère. Mais na confirme na élément so bomoni na tie élément te na suka ya émission oyo, c'est que nakuti ye na podium te, mais soki tokuti ye na podium, tokotia mwa eloko ya suka. Na rep foya ozwa mwa image na ndenge age epe esala bien po adete yaki mpui mpasi olinga mona image. Donc vraiment bato tu balingaka biso baza ebele, pasteur Blanchard. Maître Blaise, BG Ngoma, Arme Lourd, Junior Ndabi Arme Lourd. Masa na ngai yo yebi. Eh, yoka oncle John una. Oncle John, kisasa ezalaka na makambo nango. Tosa libanda. Si si. Te bien esalaka bien. Bato mosusu bazaki ba balabala oyo emanka bango. Taka avenue Kimwenza na Kasavubu. Depuis akenda mosusu 16 ans, 17 ans. Abetaka tourbillon te. Ozo comprendre? Venanga Freddy Tête de Gonol, yo yebi, Eget Kayembe la grande H, Mamicho Kayembe. Pesi nanga yo lifanto nanga Laetitia Chibola, yo yebi. Tovandisi ma ba staff tout na kata Rotterdam wana nazomona venanga ye moko hein? Yo na bosa na jamais pour solaka bien Papi Kaba les grands Kiroki, les grands Kirikou, les grands Kirikou Papi Kaba. Et puis nazomona ba ba junior Eyonga, Pati Bilele, Pati Bilele, donc Aristote Benga, Godi Malila bel homme, Ridi Botekola. On est ensemble, soutien et ça la bien. Nakobo ça n'a jamais Papi le roi formé la souka carte limitée bilanga ya héros. Ba bon guérison na Eric Emouya les barons. Donc Nzamba sali grâce que tu as envie. Donc merci vraiment. Mais t-shirt n'est que mi filmer non t-shirt ouais. Merci. Kitoko. Ouais. Merci, je crois que c'est fini pour aujourd'hui. Mayele pena yaka na sepeli vraiment beau comprendre que na otoka par rapport à moi yoza na Kinshasa awa. Mayele faut pesa un papier mouchoir vraiment mais bon. Et l'orizate. Et tokaka yo mutu ya pembe ezokita. Merci Mayele, merci. Hein? Babi succès Kasongo depuis Paris, Hans Luzolo, Mike la Duchesse, Bicap. Ah, Hans Luzolo, la Duchesse, on a besoin de frérot. Hein, bah frérot, quand on dit frérot, c'est des frères. Donc Christian Maloba, Hans Luzolo, Douche, Kapanga. Kapanga, la Duchesse, et Gordon Minute. Baza ba yaya, tozalaka na bango, donc bakoma na bango ba jika. Ba diaspora. Ya Doucha, yo yebi Doucha baba na ndenga world, yo yebi. Ya Colette Zangabi, souka na chérie, et puis ba forcette, hein, soso seka matin mais okota. Merci Nasi Waka Salon Up depuis London. Moninga Maoua, big up. Je te salue là où tu es. Mayele yaka vraiment, yaka vraiment donc napesi Joël Lafleur, maman na Jonathan Diatabao, napesi Thierry Finit, na poto mbote, napesi pena batutu bolinga nga, hein, Adam Sulzolo, Mayele, Mayele yawa par rapport ya Gracia, Gracia Kwanza napesi yo mbote. En tout cas na sisi nanga élément oyo na solaki mingi mingi masolo ya Nicodème par rapport ya ba makambo ezoyoka na pona ye. Tracy Mbelenga la même magique ya Glody Diasuka. Big up, merci. Ah lourd, na moni kutu na retard. Ya solo. Sala nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro.